Alors, bien-aimés dans le Seigneur, merci. Nous nous surtout aux alaki connectés pour notre programme, notre prière, notre propos. Nzambe oyo asanyisa kibiso, Nzambe oyo azali Nzambe Israël, Nzambe après du Saint-Esprit, Nzambe à bas esprit de prophète. Merci na ba oyo nyonso tu bazali connecté. Nzambe wana abanda kosala makambo na ye parce que ye moto abatelaki biso na ntongo, ye moto mpe apesi biso lisusu makasi ya pokwa lelo, ye moto mpe akobatela butu na biso ya butu ya lelo mpe na kolamuka lisusu lobi na ntongo kino etumba oyo esila. Nzambe wana alongisa biso. Alors bien aimé dans le Seigneur, yo moto za connecté zala nanu concentré toyoka nanu mwa adoration oyo moke. Nzambe wana aleka na kosala quelque chose kilo kona kwa adorer parce que ye avant na kati na adoration mpe na kati na louange. Alors bien aimé, merci na ma adoration. Nzambe wana azwa lokumu na nyonso tu oyo asali. Je crois que mingi bazalaki connecté, mingi pe baza connecté. Lobi tozwaki mo empêchement mais na pokwa lelo Nzambe afingi biso. Tozala na kati na prière et puis bezalaki makasi mais Nzambe alobisi biso mpona kokoma parmi kozala compter parmi bavivants. Eza grâce na part ya Nzambe. Merci Seigneur Jésus. Tokoyoka rapidement na exhortation na biso ya mokolo lelo. Tozala na kati na Marc 14, 32 à 38. Donc tokotana yango rapidement sans plus tarder. Nzambe wana aleka na kosala quelque chose. Merci ndenge tozalaki koloba exhortation na biso ya mokolo ya lelo ezali na mokanda ya Marc 14 du verset 32 à 38. Lisons la parole au nom de Jésus. Lisons la parole au nom de Jésus. Ils se rendirent ensuite dans un endroit appelé Gethsémani. Jésus dit à ses disciples: Essayez-vous ici pendant que je prierai. Il prit avec lui Pierre, Jacques et Jean, et il commença à être saisi de frayeur et d'angoisse. Il leur dit: Mon âme est triste et en mourir. Restez ici et veillez. Puis il avança de quelques pas et se jeta contre terre et pria que, si cela était possible, cette heure s'éloigne de lui. Il disait: Abba Père, tout est possible, éloigne de moi cette coupe. Toutefois, non pas ce que je veux, mais ce que tu veux. Il vint vers les disciples qu'il trouva endormis et il dit à Pierre: Simon, tu dors, tu n'as pas pu rester éveillé une seule heure. Restez vigilant et priez pour ne pas céder à la tentation. L'esprit est bien disposé, mais par nature, l'homme est faible. Amen. Awa Nzambe azali koloba na biso na angoisse oyo esimbaki Jésus oyo azali fils de Dieu. Angoisse oyo esimbaki mwana na moto oyo azalaki menacé déjà. Ye moto azalaki Nzambe akitaki na sa mokili, asontaki ba épreuve, asontaki ba douleur, asontaki ba menace. Ndenge yo po ozali kosentir ba douleur déjà na motema na yo, na maladi na nekoti te, ozo sentir déjà ba angoisse, ba menace, ba ndoto même ya mabe ba mosusu pe esi ebandi. Otali état de santé, otali makambo oyo ozo vivre, otali makambo oyo ozo yaka liboso, oyoki lisusu na oyo ozo yoka na matoi na yo, angoisse déjà esi ebandi. Alors nini Nzambe asalaki tango ayoki angoisse, akendaki kosala monte te, akendaki kolela te. La Bible nous dit tango ayoki angoisse wana azwi bayekoli na ye bake na jardin ya Gethsémani, se retirer bake kosambela. Alors bien aimé dans le Seigneur, nazoloba na peuple de Dieu oyo bazoyokanga na moment oyo yo pe angoisse ekoteli yo, oza na quarantaine, oza confiné,
c'est pour la prière ndenge na lobaka liboso. Alors na kati angoisse wana tango Jésus aki azwi ba disciple na ye subitement eloko ezoka musanga na kati ba disciple bazalaki 12 mais ye aponi kaka 3 disciples lisusu oyo ezalaki Jean, Jacques na Pierre. Bien-aimé dans le Seigneur, ndenge nazo loba ke bato baza ebele ba chrétien bakoki kozala ebele na Congo na poto partout na bisika tu bazolanda biso mais Nzambe aponi kaka yo ozala na kati na groupe oyo pona prière. Il se peut que prière na yo ekoki kosunga bana na yo, ekoki kosunga libota na yo, ekoki ko battre la même école na yo, ekoki pe ko battre la même famille na yo mobimba. Loba amen. Ko négliger prière à pourquoi lelo te. Prière ezali solution à nos problèmes. Problème nyonso tu ozo tumisa motema na yo ekozala résolu à travers ba prière. Alors tiketi Nzambe na pourquoi lelo Nzambe oyo apesaki makasi na Jésus ya kozwa ba disciple ndenge yo pe tozwi yo okoti na kati na groupe c'est juste pour la prière. Nzambe wana asala lo grâce oyoka ba prière lelo osambela okota na ba dimension Nzambe wana alongisa yo na libota na yo na ekolo na yo na libota na famille na yo mobimba na ndako na yo ozala épargné na épidémie na pandémie oyo tozole kobenga na COVID-19 ekoma na ndako na yo te ekoma na ekolo na yo te ekoma na libota na yo te ekota na vie na yo te ekota na mwasi na yo te ekota na mobali na yo te ekota na ba bien aimé na yo te. Alors ndani oyo akoki kosala makambo wana c'est Jésus, c'est Dieu qui nous aime oyo ayebi biso koleka biso moko. Mais bizarre na kati na verset oyo nazolo yako yoka que Jésus afukami abandi kosambela asalaki même pas 1 heure na retour na ye ayi kokuta ba yekoli oyo atikaki alobaki na bango que rester éveillé botika le kenge afin que le diable afin que épidémie afin que pandémie oyo afin que COVID-19 esimba bino te rester éveillé dans la prière ayi kokuta bato oyo alobaki que rester éveillé bato wana bazolala. Alors pongi eza pongi ya naturel oyo ezoyoka te. Tango Nzambe azolobela pongi c'est la distraction. Tango Nzambe azolobela pongi ekoki kozala parfois moi ba makambo moko boye ekoti na mutu na ba doute, manque de foi, la peur ekoki pe kozala pongi oyo Nzambe azolobela parce que ezokoningisa foi na yo, ça ne te laisse pas stable là. Nzambe ayi kokuta ba pote balali na bango pongi alamusi bango alobi hey Pierre, tu n'as pas pu veiller même pendant 1 heure okoki te ko veiller ko prier pourtant na yebisi bino que restez vigilant, restez kenge. Le diable rôde tout autour de vous. Mais yo so sambela te pourquoi? Yo pe nazoloba na yo. Oyoki sango, bato bazokufa. Oyoki sango, mokili ningani. Yo bachi yo wana, oza lokola Pierre ya pokwa lelo, ya famille na bino, ya mboka na yo, ya ndako na yo. C'est toi Pierre, c'est toi Jean, c'est toi Jacques. Nous so sambela te, tu dors. Jésus ayi kokuta yo alobi o mais épidémie ezoyaka na lobaki na bino ke bo sambela afin que yango ekota na bazoto na bino te ekota na ekolo na bino te ekota na bandako na bino te wele ya kosambela te bokoti na distraction le monde bokoti na distraction biyoka bokoti na distraction makambo ya kilikili mais Nzambe akosunga yo ndenge. Alors bien aimé dans le Seigneur Nzambe oyo akotaki na motema ya bayekoli na ye oyo agangelaki bango alobaki Pierre bolala te, l'heure est grave. Botelema na ba prière bosambela afin que moyini akote la binote moyini na biso ya pokwa lelo eza COVID-19 o ezali koningisa le monde akota na mboka na biso te akota na vina yote akota na bana na yote akota na libota na yote loba amen na benzamba mona yo Nzambe akoepargne yo ya yo moto oyo zoyoka ya yo moto oyo zo croire ya yo moto oyo njimi ya yo moto oyo zo sambela Nzambe akoepargne na COVID-19 oyo ekota na nzoto na yote ekota na bana na yote na libota na yote na ekolo na yo pete Nzambe wana akosala quelque chose parce que tu as prié. La Bible ezoloba na biso que celui qui est capable de prier est capable de tout. Alors na moment oyo banda kokota siko na ba dimension ba prière afin que tu sambela Nzambe a épargné Nzambe alongisa yo pe Nzambe a délivré na COVID-19 oyo Nzambe abanda kosala quelque chose. Zala confesser bien aimé. Nzambe alembaka likambo te bien aimé dans le Seigneur. Makambo nyonso ti Nzambe azalaka na solution o bien aimé dans le Seigneur. Sale mate yango na ye fa na yonkolo
Bien-aimé bisiko zali zala concentré. Longola makanisi na distraction. Longola makanisi nyonso tu ya libanda. Banda pour implorer la gloire de Dieu, la grâce de l'Éternel na kati na ndako na yo, na kati na vie na yo, na kati na bana na yo, na kati na mokili oyo, na kati na mboka de na kati na pays na yo. Nzambe acha barikade parce que yo moto azana loba suka, yo moto azana solution. Bien-aimé banda ko sambela, banda ko prier sikoyo. Zala concentré banda ko sambela. Oh Jésus, merci. Nzambe na nguya, yo moto lembaka likambo te papa. Yomo to salaka makambo minene yomo to oyo obikisaka babeli nyonso tu oyo bazolala na momo oyo bazoko kufa oyo bazonyokwama oyo bazangiri sungi oyo miteme ekomi stressé père yozawa sala quelque chose ndeko oyo amwasi azolanda nga ndeko oyo amobali azolanda nga azala saisi na mwinda na yo azala saisi na protection na yo nzambe makila na yo neutraliser ba effet nyonso tu ya maladie oyo yaka na liboso na ye na kati na famille na ye bandoki pe bakotelema bakoprofite na événement oyo nzambe kanda baporte nyonso tu ya mabe nzambe na momo oyo nazopesa nguya na yo na kati na bana na yo bana oyo nyonso tu bazali na kati na alliance oyo na kati na groupe oyo nzambe bazala épargner na bambota na bango na mokili na bango na bandako na bango na mabota na bango bazala protéger pe bazala guérir nzambe tolingi koperdre ata moto moko te nzambe tolingi koperdre ata mondimi moko te mwana na yo moko te chrétien moko te nzambe batela Afrique batela Europe batela ba oyo nyonso tu bapesi mitema na bango epai na yo batourner figure na bango epai na yo bayebi ki yo za nzambe nzambe kotika bango te batela bango tunga biso protéger biso longisa biso salela biso grâce na yo nzambe tozana mingi akosenga pe ya koloba te nyonso tolobi na oyo nyonso tu tolobi te topesa yango na maboko na yo butu ya lelo tozala sauve tozala garde na baangeli na yo oyo basauvaka biso mpe bagardaka biso au nom de Jésus todéclare mpe tolobi bongo amen. Bien-aimés dans le Seigneur, à nous revoir demain. Vraiment, Zandoana, banakosala quelque chose. Nakati na bomo inabiso, banakosala quelque chose. Nakati na vi na biso, afin que to kuta na lobby, na même heure, Zandoana sala makambo minene, asala makambo bien au nom de Jésus. Te déclarer nguya na yo ezala, makila na yo ezala liboso na yo, lobby tango to damuka, pambola bana na yo, pambola mwasi na yo, pambola mobali na yo, oyo nyonso to alibi kobima, nzambe a protéger, atambola na ya banzela nyonso to akokende. Ciao, à nous revoir demain, que Dieu vous bénisse. Merci.